nakutana basali minene ya mboka oyo explication wana nazwa yango te. Mais au fur et à mesure chaque année kolala kolamuka nzambe ye moko soit na pongi d'une manière d'une autre azoko expliquer nga j'ai compris il s'agit de quoi lelo pona mboka na biso. Alors concernant ndenge tokutani na papa, c'est-à-dire que en 2011 ils ont un message moko na pesa ki pona mboka et ça la ki pe malamu pena te pona sécurité personnelle. Alors nalingaki na bima muke na mboka nazaki na Lubumbashi nzamba lobeli nga lisusu zonga okufa na préparé bino pour na botia moboko mete bokende kotia donc les points sur les i na likambo ya mboka. Mais esprit zongi sanga kaka na acte 10 oya papa Simon Kimbangu zana acte 10 on zo lobani acte 10 eza mulai papa César na tango yo pesa biso ekozala nini na acte 10 ezotalisa ba Simon Mibali. Simon Obabengi a surnommé Pierre, ezali église, corps du Christ partout dans le monde entier. Ba yo kango bien ezali message ya monde. Mais précision na yango eko sala mela wapi na RDC. Mais on comprend au fur et à mesure Saint-Esprit na yo ko limo la nga yango. Siko Simon mususu babengi Simon le Corroyeur. C'est-à-dire que na position papa Simon ba wangani ba mépriser ye azali nzambe te. Mais eza gravité bango baza matomayele batanga mingi batanga Esaïe 8 kuna balobi ke ba mépriser Maya Siloé. Donc ezali révélation ya RDC. On ne peut pas parler ya likambo ya révélation ya RDC sans parler de la race noire. On ne peut pas parler de la race noire sans toutefois oyeba potier oya sa la race noire wana. Eza sérieux oya sa la race noire wana. Oui, asa potier. Battant on a Jérémie 19. Les potiers, au biso to uti na kamba, kokutana na potier. Oya sala moto moindo, cette race noire qui regorge les 4 races. Toke mosikate, nde omoni ndeko oyo tozaki na ensemble te. Mosana nzambe monene. Azaki tozaki ensemble te mais a jui révélation ya chiffre 5 na chiffre 3. Na kati wana tozaki ensemble te mais l'interprétation na PC superficie Afrique. Parce que la superficie Afrique au Romona chiffre 8 eza wana ce qui additionné yango. Mais Afrique yango moko ezali 3e continent. Ne place ko zwa sikoyo 3 na 8 ezo pesa biso nombre 38. Mais tozongi na Jean 5:5. Moka katali les paralytiques il y a 38 ans. Azaki na porte à Bethesda qui veut dire maison de la miséricorde. Mawanza mbese kitina RDC et sika yemoko les potiers azali. Les potiers azali wapi? Mais les potiers, puis tu sais pas les potiers dans minute, tu sais pas les potiers, tu sais qu'on a un kamba. Et puis en précision, message de quoi mon qui il y a 35 qui expliqué dans la superficie Afrique, tu aurais écouté peu carte Afrique et bima yango mon assez à ma belle to moni yango. Namboka nkamba. Namboka nkamba nulle part ailleurs. Ceux qui basent la preuve mususu, ba nango on va laisser tomber. Mais ceux qui jusque là prophète on va dans le moké asolo ko la mala mona bato bazo kolanda biso asolo na yiki prophète déjà ça commis déjà go bazali bato ba moni makambo ebele makambo ba moni bazo ko supporter en moté bato bazo kolanda biso na télévision bo mona ba kimbangisi bazo ko sambela bazali ko sala ba méditation ndenge na ndenge bato bazali ko seka bango bazali ko chola bango balubete balandaka mutu balandaka nzambe te nzambe ya ko mona na kate balobi ke yake Jésus mutu azali ko mobikisi mais kimbango azali loko pamba mais bato ndenge na ndenge pe ba yebete asolo bato bazali ko découvrir ngai batata one bazali bango misato ngai nazali komona bango na makanisi mususu makanisi ninga azali komona bango même Yesu Masia otobenge Emmanuel mwana na Nzambe tango abotamaki batu mingi te bayebaki ete Nzambe abotami ezalaki kaka ye avandi na mama na ye na tata na ye na batu na kati na zamba na mwa batu ndambu mais batu mayele bautaki musika otobengaki les 3 mages bango bamoni na musika ete potier Nzambe abotami quelque part. Amen. Et bango pe bazali lokola neti ba 3 mages wana bavandi bazali koyeba te ke Nzambe moko azali na zamba asa abotama avandi na bakimbangiste bango bakei komona yango bomoni prophète akomi na potier mako expliquer biso ngo après na éviter révérend tozonge pa na yo okendeki nkamba okomi na nkamba makamoni no yo moni oye confirmer bandoto na yo oye ko pesa pa ya batu ete ya lolenge ya ko expliquer batu makamoni yo mona nkamba zala pena mamuke bref
yebisa bato na vérité ne surtout nini oyo moni soki ya mabe ezali soki lokuta ezali loba yango soki pe vérité ezali solo ezali kobomba yango te parce que ozali mosali ya nzambe mpo mokili ebika nini yo omonaki. Merci papa César. Na mboka ya Nkamba namoni makambo minene, namoni makambo minene par rapport à révélation nga nazwaki tango nakomi na mboka ya Nkamba nakutani na papa Simon Kimbangu Kiangani. Makambo nga na ebandaki koyebisa ye ezali makambo oyo ye ayebisinga en profondeur. Ndelo kwa liboso ekamusa ngai yazo ko expliquer on a confirmer lenga yango, a confirmer alobi ke oyo moni ezali bosolo ke mboka ya Congo selon ndenge mindele babongisaki, selon ndenge bandoki babongisaki, mboka ya Congo il fallait kota na boumbu pendant 300 ans. Alors eloko ya mibale oyo ekamwisinga lisusu makasi ezali ete mokolo ya liboso tokomaki na mokolo mibale. En tout cas, ma colonisation c'est ça qui passe. Parce que Nkamba ezali okende kolala, il faut quitter montagne, il faut mata montagne. Koya na kati na ville wana cité à Jérusalem, il faut quitter montagne ko mata makolo sala qui passe. Mais tant to kay ko sokola makolo na biso. Na ma Nkamba. To sokoli maboko to sokoli elongi, makolo sili passe. Et tout ça la sous-passe. Tezo ça sous-passe. Pas douleur resate. Te douleur isili. Mokolo oyo nga nakutana kina papa Simon Kimbangu Kiangani na pesi mbote na aki na kiste moko ya monene na kati ya loboko. Je pense que prophète Joseph ayebi parce que y a un médecin na tuna ki pona kiste wana na bi mais kiste oyo na sala ndenge ni ya lobi na ngaki no kiste oyo il faut tika ngoma moke il faut ba opérer yo mais tanga gene ko pesa ye mbote na pesa ke mbote na loboko ya droite mais na zilo loboko na ngana na ba photo awa na zilo loboko na nga ya gauche na simbi loboko ya droite. Tant on a pesi mbote na yebaka na nga pe lisusu te na yo tala kiste disparaître. Kiste bungi. E bungi. Eza susute. Ezate me yango loboko na nga. Kiste ezate. Mais na yebite pasteur bino na église na bino pa bote ya ka bulu ka ba miracle tant mususu zalaka ba mususu ba lobaka eza fondé ba mususu za ndenge yo pesi kaka mbote. Na pesi kaka mbote. Olobi eloko to yebisi epete ke na kiste. Te na lobi pe loko te. Na posa na yeko kisa mimbala moko bungi. Bungi. Et puis les kambo mususu na moni na mboka ya Nkamba okoki ko repérer bandoki facilement. Okoki ko yeba oyo azali ndoki, oyo azali malamu si facilement. Yozo mona bango. Ngana moni mais nazaika ngamo ko te na prophète pe amoni bandoki. Ke muto azandoki. Do bandoki ba na caractère moko ya ba rêveur. Donc so bandi ko tala yo akomi lokwa muto aza ko rêver. L'air moko asutuki. Na moni bato ya ndenge wana. Et puis na moni pe ba revenant. Bao bakufa. Bao bakufa bazongi lokola bana mike bazo senga mbongo basenga na pesi mbongo na Nkamba na Nkamba mais ndenge noko yeba ke mutu aza ya kokufa bon façon ya mutu azali so talika mutu nzela bimel d'abord au monité hein au mona ka mwana moka mukeyo akomi pene pene na yo papa pesanga mbongo na lia elo nga na remarquer ki na Nkamba kolia eza facile donc bana wana bakoki kokufa nzala te mais comment bazo senga batu mbongo et puis so bazu mbongo bazo zonga vers neti sorti à mausolée. Sorti à mausolée. On dirait batu balimba bima libanda. Nde na yeko yoka kuna na Nkamba ke batu bakufa bazali wana. Na libanda na ete babenga ngo nini? Premier poste. Premier poste. Et puis bana nyonso ba yeke pa nga ko senga mbongo bazo zonga ka nzela ya premier poste. Premier poste. Siko nga na mituni nga na bi oh mais na Nkamba ko lia ezali gratuit. Mais bana o ba pesa ngo bilia te pona nini? Nzoka bazali ba revenant. Vraiment namoni ba merveille hein namoni ba merveille et puis na kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani ya solo nazali pasteur na kati ya communauté monene na yawa te pona ko isa communauté na yepete po na nazali tozolo ba voilà na talisa na bato et que na komi fan moko quelque part non moi j'ai vécu bonzambe na kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani parce que tant tozo solana ye makambo ya zo yebisanga ezali makambo oyo nzamba yebisinga et puis tawa telemi po abonde la pona ngai pona biso batutolaki wana na yoki nzamba alobi lisusu le père t'appelle ndenge nzamba alobi nanga le père abengi yo mais le fils t'envoie et puis yepe diko alobi ke natindi bino ndenga na sengi na bino na lingi siko na kota na mausolée parce que le père azakuna
nde apesi ordre na kota na mausolée. Et puis tant on a côté na mausolée nga nazaki empoisonné nazwi na nga ba traitement na yoka ki bien nazwi pe ba prière ya bande ko ebele mais tant on a côté na kati na mausolée ici ka papa Simon Kimbangu en 1921 voilà ici ka papa Simon Kimbangu voilà place corps na ezali nga moni cercueil na moni na ba fleur na simbi cercueil wana tant on a bimi na yoki moto na thorax parce que thorax na ngezaki akobeba mais déjà hier kuna yebsenga lobi que ezali okufa ki nzamba zongiso na bomo okufa lisusu te hein parce que naza na mission ko sala okufa lisusu te nzamba bakiseli yo mikolo nzamba bakiseli yo mikolo na verset wana papa Simon Kimbangu kyanga mtalobi no ye mutazolo bananga alobi nzamba bakiseli yo mikolo okufa siko te mais na kati ya Bible na psaume 118 onga na tangaki ekomami pe bongo ke olingaki okufa okokufa lisusu te nzamba alimbisi yo siko moni bonga na beske ezali coïncidence non eza coïncidence te ezali bonzambe na kati na moto parce que moto apesinga verset biblique yende nga na kutani na ye. Voilà, bana de biso na biso to pemi mwa mke po te ko pesa bino nzembo parce que te bi ete ya solo susi na bino ezala ki ete boyo ka ki e papa Simon Kimbangu kyangani tango bandimi ya Kimbangisi ba ko bela ke ye kaka ye ne moli mosanto ba te bela ba ko mona ka lokani ba to pamba kasi ezali ete ba to ba moni de Nzambe ba komi lokala ba fanatika Nzambe pasteur pa kendeki aki ko mona papa Simon Kimbangu kyangani ya ngana bo moni azane sengo meme ya ko lobela alobi eta komi fanatique te kasali ko lobaka ka vérité o ya moni ya ngana ko yebisa pa ba te po ete mukili ezala na kidi ba te to landa nzembo. Tanzami utubanzini Wende fumo totamudi Mwamute twafilike fumu Lamute tuli ya Kongo Titi ya silulu ya utu kila tumwa Sekingi wa utu nakya Tanzami utubanzini Wende fumo totamudi Wa muteto afilike mfumo La muteto ya Kongo Kisi ya silulu ya utu kila tumwa Yangalala Afrika ununge ukemela Nani wabanza bomu Afrika Muleta utula pevuluzi Kengweta nija kwezo kapa mitungi myanzo Ewa wenda dijeti tunguleto Kandanya tona wa utubanzulu Natanza mituku tondele La matondo kwa Yesu Mesia Katufila etwa sumuki Kayenda walomba sadisi Waiza munza wa mafilika Ukafwa wasisa mwala katu Iza unzeti kutusonga kia munza ya Na matondo kwa Yesu Mesia Katufila etwa sumuki Kayenda walomba sadisi Waiza munza kwa mwafilika Malala Afrika ununge ukembela Nani wabanza bomu Afrika Mulenda utula pevuluzi Kengweta dija mwezo kakwa mitungi myanzo Ewa wenda dijeti tumulenzo Kataja nsona wa utubanzulu Tatanza mituku tondele Yangalala Afrika ununge ukemela Nani wabanza bomu Afrika Mulenda utula pevuluzi Kengweta dija mwezo kakwa mitungi myanzo Ewa weta dijeti tumulenzo Kataja nsona wa utubanzulu Tatanza mituku tondele Yangalala
tulenda utula pemvuluzi emweta didia bwezo kapa mitungi menzo ewa weta dide titungu lenzo kandalia nsona wa utu banzulu tatanzambi tukutondele yakalala Afrika ununge ukembela nani wabanza momu Afrika tulenda utula pefulusi emweta didia mwezo kafani tunginyanzo ewa weta didie titumulenzo kandalia nsona wa utu banzulu tatanzambi tukutondele. Voilà, tozongi na kati ya plateau na biso, topesi bino mbote, tolobi ete kozala toujours na ba patience na ba télévision na bino, ne tolobaki ete makambo toli koloba ezali kaka solo pe bo solo, na ebite pasteur avant na kene pa ya prophète. Nengaki na tuna kaka mutuna moko, batebele ba kolobaki tant so komi corrompi, be ba futi yo mbongo ou bien fanatisme mgo yipa na yo po ko koloba makambo ezali ke papa sino ki mbangu ngani ye wana nde nzambe watinda kiyo, na ebite tant so ba corrompre yo. Bon, nakoloba boye ke muta corrompre ngazate po nakindaki d'abord nankamba nambongo nangai nazongi pe nambongo nanga donc moto a corrompre nga azalité donc pona yo ko tomba loboko bolobi ete Simon Kimbangu Kyangani ye wana nzambe vraiment Simon Kimbangu Kyangani pour ne pas choquer certaines personnes azana bonzambe na katina c'est que moi j'ai remarqué azana bonzambe na katina donc nakutani na moto oyo bon, naibité ngai en tant que pasteur, naibi ko zali pasteur okutana pe basali ya nzambe ya ndenge na nakutana pe na mutu mususu ya ndenge wana nakutana pe na bato akisi bato akisi bao bazana ba talisman bao bazana bona nakutana pe na bato akisi mais na kati ya papa Simon Kimbangu Kyangani vous sentez la divinité bonzambe wana eza kisi te ozomona bonzambe parce que kisi ezeloko mususu bonzambe pe ezeloko mususu. Et c'est le prophète n'a évité, il faut que na papa Simon Kimbangu Kyangani comme en Kamba. Oui, étant que chercheur en 2011, na zongi moi c'est mamuke parce que ça va démarche moi na bandaki en moi kala, papa Katembo ayebi, mokolo ba yamba nga awana na centre. Avant na zo ba démarche au Kamba. Parce que o nzamba sala lelo na banzela ya révérend Lucien a kokisika ka posa na ndenge zalaki. Peut-être ngaki tous ensemble pour que tout aille chemin ensemble. Pour un témoignage. Alors, en 2011, qu'est-ce qui s'était passé? Tant on a dit en Kamba, avant que solo na bandeko ya évangélisation, papa Katembo. Papa Katembo, ndenge besala magana tour de rôle faut que pesa papa mbote, kolongola ma papa pe ko fukama. Ngana bino ngana za mosala nzambe ya église de réveil. Na yé po na bo nazala gimbangu stete. Na yé po convaincre nga yé azanani. Le fait que le bazan Zambé non ngana na tembete mais beau convaincre nga nde ba epsenga fait tout travailler na papa Katembo o azali directeur d'évangélisation. Avant na sona papa Katembo il fallait que saluer papa les des conditions moko wana pour nga na mona yike ko fuka mela moto tout ça na mona kiango eza étrange idolâtrie na sala kiango te na lekimbala moko et pas papa Katembo o sali yango te na sala kite témoignage nga yango wana na sala ki angote na ke papa Katembo azongi singa malami balé na sala yango pe kaka te mais tant na zonga ki atuninga susute na bi ça va c'est comme ça na posa to évoluer na musala na ego sala ba convaincre nga to sola sur ba réalité ba vérité za na kati ya Bible que moto na musuni boye azala nzambe awa na sayo awa na RDC. C'est ça les précisions où il faut donc qui na cadre que nous sommes à recherche pourquoi Kimbangi c'est pas comme si nous nzambe et puis nzamba la mutute et puis je mets l'accent naza chercheur indépendant et puis chercheur spirituel. Son ami spirituel c'est-à-dire que Saint-Esprit on attend na ici parce que quelque part sur le côté mukoko la manga na zamba c'est que j'étais manga ezali donc on a pas tambola na manga mukoko na ngo mais les nzambe ako l'accent c'est quand j'étais ezali réponse pe yango na faut comprendre déjà c'est-à-dire que tant nazongi balami balé na salité na kepa papa Katembo to solo li petit en tout cas ba convaincre ki ngai pe mais na tikala ki na moi ba zone d'ombre ya muke o il fallait to sala deuxième service alors na zonga ki na ndaku et heureusement nazaki na prière ngamoko en retraite de prière na zongi na prière parce que ba période nazo pesa masakoli po na mboka na chaîne télé 50 na lekaki po na mboka et si kana la papa César
papa Katembo abi témoignage wana éponge na se na état ya prière éponge et bandi ko mata ngazaki fixe dikolo ambetu et mataki à 30 cm na distance à 30 cm ezo ningisa ngai bakake ezo beta ezaki na saison sèche mbula ezalaki te bakake ezo kobeta et beti sérieusement na bimi na tuna bato libanda qu'est-ce qui s'est passé na minute wana est-ce ba comprendre mbula ezo sala poto za na période ya mbula te non ba o te papa te eloko moko eza nango te na bangi que bano ba remarquer tato akomi liboma na tiki bango l'esprit me convainc que non ngai nde mutu na zolo sala yango ngai nani c'est-à-dire esika na utaki awa na nkamba awa na centre esika na boyi ko pesa papa Simon mbote na fukama alors na kangi motema pasi ezaki déjà ba 2h 3h na 5h 6h na bengi papa Katembo aza na témoignage wana abi nini prophète héros na bino papa makamuna moni en tout cas c'est terrible nini n'expliquer habiter yaka awa na centre na zonga na centre na pesi témoignage wana to préparer ki mission moko to sala mais ezaki vraiment ampleur te po ba programme ndenge ezaki moi mobulu depuis lors na continuer kaka na étude nanga ko tuna kanzambe na likambo moni ke 6 ans passés ti lelo ko lukaka ya solo ya solo nde na bande ko susu lelo ba ina ba témoignage to sangisi to moni ke non le temps est venu et puis eloko na koloba peut-être ko loba eloko muke na koloba na mais za munene Dieu me convainc na ma période on a bisingai mais eza na Bible eloba yango la Bible eloba yango lorsque le fils de l'homme sera élevé de la terre j'attirerai tous les hommes vers moi. Or Jésus-Christ est le fils de Dieu. Fils de l'homme oyo nazobeta sete ndenge nzamba lobina lobela yango sikoyo na bandeko na biso basali ya nzambe tout ya mokili partout dans le monde. Le fils de l'homme, Jésus-Christ n'est pas fils de l'homme. Et ça, dans le sens figuré, na likambo oyo biso toko sala nguya oyo toko démontrer mokolo ya suka étant que fils de l'homme. Mais fils de l'homme oyo toko élevé, Simon Kimbangu kiangani oyo soki toko élevé ye nazali mwana na moto abotami na nzoto ya mwasi na mobali ye nde fils de l'homme. Jésus-Christ est un fils de l'homme, est un fils de Dieu parce qu'il est né par la puissance du Saint-Esprit. C'est différent. Limbola na malam parce que oui, limbola yango papa César fils de l'homme na fils de Dieu. Fona limbola yango parce que ça devoir nzamba pesinga na loba yango. Les amuke meza makasi. Si nazo mi retrouver que ngai chercher mutu pe ya tembe na nkamba pe na pesi honneur na papa Simon Kimbangu kiangani. Donc j'ai compris que nzambe sa lobela yango na bi na chercheur spirituel, c'est l'esprit qui m'a convaincu en me faisant voir la part des choses ya ko tel sabatuke fils de Dieu. Ezali Jésus-Christ tango ayaki pona rédemption a ce pamakila na ye yangwana papa Joseph asilikaki Saint-Esprit convaincre ko silikate ezali ngai poussé par l'esprit zemiwana kotaki na message kaka boye wana fils de Dieu mais fils de Dieu to élevé était gloire na biso ekozala ekomonisama ce qui te élevé le fils de l'homme le fils de l'homme qui va glorifier fils de l'homme le fils de l'homme. Le fils de Dieu était. Fils de Dieu. Donc, il fallait pas comme ça, Simon qui manque un an. Toujours parler de élévation, enlèvement, et ça des mots synonymes. Mikolo koya to kabola yango enlèvement ezali ndenge nini, élévation ezali ndenge nini. L'élévation c'est quoi? L'élévation ezali gloire au tata Nzambe a bombeli biso les 4 races. Or les 4 races ezala ngaka régorger na race moko la race noire. Oh, race noire wana yende aboti bango. Ce qui aboti bango. Voilà la raison j'ai parlé sur les potiers. Potiers azali oyo azwa ki mabele asali ekeko les potiers là. Il y a qu'un seul potier dans le monde entier. Bami balete. Ezanani potier wana. Mais na minute to na kambe pas potier. Potier ezali nani? Papa César. Prophète na ibite pas baza kolanda potier ezali nani? Les potiers na minute oyo. Les potiers ezali ngwa Simon Kimbangu. Parce que avec le temps la sengi na yo to yé pour na kopesa témoignage mais na sengi na yo pour na bato mayele belé en tout cas chemin zaka moko na sengi na yo ba émission ko ya to limbola penda exactitude na chapitre 10 oyo papa Simon Kimbangu apesi ngai chercheur prophète ya mboka oyo bomona ba prophète baloba nganza mbabombaki ngai donc ba blabla wana balabala wana Dieu a dit
c'est le temps de la fin. Il faut blabla on a ici là. Délivrance ya moto moyindo ya monde entier et seulement au cœur de l'Afrique. Or le cœur de l'Afrique eza nango kaka RDC. Or RDC eza ba politicien te ba ko sa délivrance na mboko yo. Eza une autorité ecclésiastique. L'autorité ecclésiastique voilà nulle part ailleurs ce qui n'en combatté c'est Simon Kimbangu. Donc Tomiko Sanate et puis et là comment papa Bosani Koloba tofanaki à 3 reprises à tuninga question ananabi papa azolu kilanga makambo à tuninga à 3 reprises pour ani bandeke oyo papa vous vous souvenez non oui pour ani bandeke oyo na tombe ya papa Simon Kimbangu bandeke et puis nga natali ezaki sorte ndeke moko te bandeke diverses sortes carrément tozongi na Bible ou Bible lobike bokonzi na Nzambe ezali lokola mbuma ya seneve ya mwengi oyo baloni kasi ekokola ekokoma nzete monene bandeke nyonso bakoya wana c'est un langage donc na bokonzi na sacrificature na royaume na prophétie ça doit marcher de pair et c'est le chiffre 4 donc tout la nous malamu prophète vous allez couper ce message na bakonza mboka to na ba congolais te libération to galère pas sinon surtout mboka pour tous la kitoko tous la malamu solution monsieur zalité solution za linkamba et pas Simon Kimbangu. Mais oui papa César na confirmé dans la Bible nous faisons face à un Goliath. Goliath wana tango abimaki mosali na Nzambe o azalaki bongo David ya kombo ngaite c'est à dire ba sala Nzambe nyonso ba ya na kana biso to former libanga moko ya Goliath ya David o ekokwesa Goliath et puis David ayaki na auto bengi nourriture distributive et distinctive. Alobi papa na Isaïe apesa ki bilia oyo aibisie oyo pesa na ba chef pe oyo ngai tene azo pesa ba konjamboka leçon teto conseil te eza biblique pesa ki otala ngo tembe à la prochaine na vous pouvez que ezali biblique. Voilà, merci prophète, to sepeli mingi, to sepeli, to yebi ete prophète ya solo. Sushi na biso za lakete ya solo batu mingi, basali na nzambo bazali kolanda biso, yo zalo na église na yo, balobi te kolonga na église na yo po ya na église kimbangisi kasi yaka pena no tala makambo nini ezali ya kobombana na kati ya église kimbangisi na yebite révérend yo babengi yo Angelou parce que yo nem to memaki pasteur na mboka nkamba o facilitaki bango pour ke baka komona Simon Kimbangu kyangani. Tango tambul na bango na nzela, tina nengo okutanaki na bango, okutana papa Simon Kimbangu kyangani. Séjour na bango ndenge elekaki na yebite. Bref, na bato badala na télévision omoni bango ndenge nini ndenge bazalaki liboso tango yebaki bango na ndenge bakomi siko omoni bango ndenge nini. Papa merci mingi mpona kutuna ngai mutuna wana ngai na yebaki papa Lucien te na yebaki prophète te na yaki na Kinshasa na mission spéciale papa atindaki ngai ya mikolo misato tango na sali mission wana seli na leki esika nazalaki kosala nde mama abengaki ngai po na komettre ngai en relation na papa pasteur Lucien.